Ah, nabwakaboka te, eh, tika tosele mosolo lezo. Est-ce que depuis olongwa maison mère ozwa mpe temps ya kokende kotala euh, le roi de la forêt Werrason oyo aza papa na yo ata na rêve mwa surprise? Wani asolola nanga mabe. Oh, wana ezali na oyo osolola mabe ndeni amema bapoto. Omoni, omoni ngai asololaka te ke oh, papa na ngai nayelanga te ah, mwana mosala epa Wera. Mwana mosala travailleur ando kosala epai ya Wera tant que amonaki te nayaka so epai na ye te alongolanga mosala nasolola makambo mingi mpo na ye. Tosolola verité te, tosolola ya kokosaka te bato te, tosolola verité, ocomprendre? Nga na mpe nakolobanaka mpo nga nasololaka na Héritier. Ah. Bah oui. Ntongo nani oyo bato nyonso balongwa epa na ye, ye azalaka motu malamu? Ye kaka motu malamu, eya lokola patron moko boye, batravailleur nyonso balongwa epa na yo kaka batravailleur mabe. Soki okomi kaka le 30 oyibaki, soki okomi alongola bato ka le 28. Kope esila, akokofuta te. Alongola bato ka le 28 po afuta bino te le 30. Ah, Nzambe, fort. Ah, wana patron nini? Ye donc esi tokomi kaka le 28, le 27, ta kokosa kosopa ta mai te, akoyela yo kaka asopaki mai awa oye kata ye mbongo mabe. Bakata mbongo le 28. Ah, le 28. Abagasi nayoka nyanga bor, nyanga bor na bango esala bien. Nayoka yango, nayoka lianga bor, lianga bor, c'est bon. Nanga mpe pali nayoka bato te. Epesi makambo. Evandisi nga mbala moko. Mais bato baseposa question noko bike eloko wana nde moto evandisa na maison mère. Bato mosusu babi désolé, bokendaka poto so otikalaka na yo elinga ezala bien. Nazalaka na mbuka mosala na nga, comprendre? Nanga na mbuka koservir Wera, il m'a rendu monnaie de singe. J'ai envie de servir Wera, il m'a rendu quoi? Monnaie de singe. Toza orchestre mobimba, toza orchestre mobimba, donc toza bagenie, baronaldino. Ronaldino? Ronaldino ka moko tozalani na oyo. Oh, bosala orchestre na baronaldino? Oh, tosala orchestre na biso. Ah, yakao nani na nani? Toza baronaldino, bagenie, toza bato ebele, comprendre? Toza ma bato ebele. Sikoyo so tobi tocomprendre nde bosangani na baronaldino na ba ex musicien balongwa na maison mère, eza le marquis bosali ou bien comment? Le marquis te, biso toa Galilée. Bino Galilée? Ah, Galilée, explique nous, explique to bato bazotala biso. Galilée, bato bakenda na Galilée, babiso toa bango te. Voilà. Mais pourquoi posengaka papa pardon? Pardon asengaka so oyebi likambo. Oyebi ke bafana maison mère baolaa te, peut-être bazalaka na posa Diego na bango azonga mouvement, azongela makambo na ye, parce que c'est grâce à Wera nde yo omona bapoto, omona baversion, omona nga mpona ke poto fa ifo kaka ye, mpona ke poto fuka ye. Ye ye. Ye nani? Kasi kaka mpona ke poto fuka ye akanga nga obenina nakota na stade étranger, nakozwa passeport na nga. Opesi bolite na nga passeport na nga. Pesi bolite oyo ya maison mère? Epesi bolite, atika na passeport na ngai kanga ngo, donc wana esengi mpe passeport wana eza te, atikeli yango. Donc nga nasisa nanga passeport mosusu na 2 ou 3 jours, nabimisa passeport, donc ebeta na Afrique du Sud. Ok, ozwi contrat marché ya Afrique du Sud? Ah ouais. Nakende Afrique du Sud, dans ça 2 semaines Afrique du Sud, après naye Kisasa, Kisasa nake Maroc. Nakenda poto pa oyo te. Première poto lokenda na orchestre? Adolphe. Ok. Oya mama, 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 mama Marie, Marie, mama na Yesu, tokobondela yo mama Maria. Wana eske wana ezala ye ye te? Mais ayiba nga koyiba. Ayiba oyo epa nani? Epa tata. Ah. Yo moko moto okosala teste to yo moko moto okosala teste na la zamba ou bien bapesaka moko mpo yo okota la baya kozwa nga ya kozwa baya kozwa nga ya kozwa selo alongwe baya kozwa nga ya kozwa. Est ce que ozwaki ntango ya koyoka eh, opona ngai? Nayoka banzembo na ye, nayoka album na ye, donc ça me fait plaisir de comprendre que ah, mwana mwana travaille, il a fait du bon travail, donc yango eyebeka comprendre. Esalanga bien, esalanga bien, nalinga wata fort, nalinga c'est fort comme yambanga na wenge ezaki te asola. Idole na na musique ezalaka nani? Ah, idole nanga musique adaya nani? Michael Jackson. Ah bon, Michael Jackson azala azalaka animateur. Et tobe se Michael Jackson azalaka animateur. Ba-la-la-la-la. Mama na animateur. Michael ayemba te. Ayaka o Michael Jackson animateur. Eza baanimation ayemba te. Wana eza cri. Oh, Michael Jackson azosala animateur. Anglais. Eh. Yoka Michael so na ayemba. Lingala, na lingala nango ezala te. Na lingala, ah non, batomona Michael omona ayemba makambo te. awa. Michael azalaka obina so Michael Jackson azalaka animateur. Animateur osikola na cri nini oyo ozwi mpo Michael Jackson oyo oza obwaki bato babina? Transpire pile, ah, kayemba te. Voilà, oyo ezalaki ambiance, eza ambiance ya émission ya Les News de Joyce. Mama na animateur, mama na show. Eh, tala v Michael azika na podium. Azika ndeni? Na podium ya Pepsi. Azika show, Michael amuta show yango. Wera alanda makambo ya Michael Jackson te. Makamiki pete morote ezobima. Eh. Morote kokende mpo zonga obwaka ata na kati ya morote bapesa chance. Azwa ochigar. Ochigar nde. Kasi ye abeta morote ti ye azwa ochigar, ochigar ya mouvement moko ya pete yongo abeta bacontraire oyo ochigar olali. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Bonjour, bonsoir, na baboni nyonso ya Congo Esengo Officiel TV. Très à l'aise de vous retrouver partout où vous êtes, hein, très à l'aise de vous retrouver encore une fois. Na émission na bino, le News de Choice. Le News de Choice ezalaka toujours ka wana mpona memela bino baactualité nyonso ezalaka na terrain, mpona memela bino rien que la vérité. Awa lokuta elekaka te. Je passe d'abord derrière la caméra. Je dis bonjour à mon caméraman, hein, Arnaud de Matumona. Pourquoi pas dire bonjour à toi, Soda Coiffure. Soda besoin basala osuki bien. Oye kaka na direction Éthiopie, avenue Ikelemba la coin, babongiso motuka nde babongisaka ebongima de la presse. Bonjour à toi Agene, jeune garçon à l'équipe nyonso na kosala manzaka na kati ya Éthiopie. Bonjour à toi ya Bruno Mubika, mbongo ya propre. Pourquoi pas dire bonjour à toi ya Willy Mouchen, le vrai, le véritable code 00 243. Bonjour à toi Djibril Biyak, le jeune entrepreneur. Bonjour encore une fois na bino nyonso bolingaka Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse, hein. Soki émission ekoti, opartage, olike, okommente, yango nde esalaka ke émission chaîne na bino avancé. Bacommentaire wana nde epesaka biso vraiment makasi ya kosala mosala. Aujourd'hui na les News de Joyce, en tout cas nazanga moko te, je reçois pour vous Diego Kao oyo azalaki artiste musicien ya Maison Mère. Toza na ye awa déjà, boyebi ke bacri abinisa mpe kombo na ye ti lelo. Tobinaka bacri na babar, tobinaka ye yo fete, mais bato bazotuna Diego akenda bazomonana te vu ya talent na ye, tozoyeba te yango. Na baki lelo nayembela bino Diego. Bonjour, bonjour Diego, boni santé ya Diego? Ça va, par la Ça grâce va. de Dieu, genre. Ete kobi koni bato balingaka lere okota bemba mo bandi okotela biso na banzembo. Ba cri na oyo bapesela succès. Tobaka na biso wana, totikela bango. Totika bango. Totikela bango. Bon, voilà, boni ebembe esumbi? Ebembe esumbi nde eza mama mbese moko na bana ebele, panza na ndunda, panza na ndunda. Voilà, ozalaki na, oyebisa biso ozalaki na studio, banda osala émission, banda osala ebembe esumbi, mais jusqu'à présent tokoti 2024, mais tomoni mpe ebembe esumbi te. Ça a été prévu que tobimisa yango. Ngati mwa volume ya kaka. Ça a été prévu que tobimisa yango, mais producteur maintenant tokosala yango a te, tosala yango na Afrique du Sud. Comprendre, wana problème moko boye, funa kota na affaire étranger, na bisa passeport na nga, ovesi bolite na nga, passeport na nga. Vesi bolite oyo ya Maison Mère. Vesi bolite atika na passeport na ngai, kanga yango. Donc moyanaka esengi mpe passeport wana eza te, atikeli yango. Donc nga nasisa nanga passeport mosusu na 2 ou 3 jours, nabimisa passeport, tokebeta na Afrique du Sud. Ok, ozwi contrat marché ya Afrique du Sud. Ah ouais. Voilà. Nakende Afrique du Sud dans ça 2 semaines, Afrique du Sud. Après naye Kisasa, Kisasa nake Maroc. Ok, Maroc, hein? Maroc, ouais. Mais là obi que Mais so oza stage, tokokende mpe na yo. Ah d'accord. Lelo obi na biso ke oza na concert na Afrique du Sud. Les gens va se poser des questions. Oza na concert na Afrique du Sud, obandi okende yo moko ou bien obandi okende na Toza orchestre, toza orchestre mobimba, toza orchestre, toza orchestre mobimba, toza orchestre mobimba. Donc toza bagenie, baronaldino. Ronaldino? Ronaldino ka moko, tozalani na Wenge. Oh, bosala orchestre na baronaldino? Oh, tosala orchestre na biso. Ah, ya kao nani na nani? Toza baronaldino, bagenie, toza bato ebele, comprendre, toza ma bato ebele. Sikoyo so tobi tocomprendre nde bosangani na baronaldino na ba ex musicien balongwa na Maison Mère, eza le marquis bosali ou bien comment? Le marquis te, biso toa Galilée. Bino Galilée? Ah, Galilée, explique nous, explique mpe bato bazotala biso. Galilée, bato bakenda na Galilée, biso toa bango te. Biso totiki na biso makambo na makambo na ye, ye azala na ye. Ye nani? Kaye. Ye nani? Ye. Ye nani yango? Tokotikele makambo ne maître Sibolite eza nani? Ye kasi ye, bato nyonso balonga epai na ye balaka bato mabe, ye kaka motu malamu. Ah, moto ngo nani oyo bato nyonso balongwa epai na ye, ye azalaka motu malamu, bino nde babe? Ye kaka motu malamu. Eya lokola patron moko boye, batravailleur nyonso balongwa epai na yo, kaka batravailleur mabe. So okomi kaka le 30, oyibaki, so okomi alongola bato kaka le 28. Kope esila, akokofuta te. Alongola bato kaka le 28 po afuta bino te le 30. Ah, Nzambe, fo. Ah, wana patron nini? Ye donc esi tokomi kaka le 28, le 27, ta kokosa kosopa ta mai te, akoyela yo kaka asopaki mai awa oye kata ye mbongo mabe. Bakate mbongo le 28. Ah, le 28. Voilà, nous sommes toujours avec Diego. Ah, mais Diego, oyebi nde tozosolola boye na bato mosusu baotala biso na bana monde entier, bana bezo bayoka ta bacri na yo oyo osala. Diego ka wazobwaka mama kotelema o akobina ete bwakaka ye nde nabwakaka ye. Bwakaka ye. Diego ka wazobwaka yenge makotelema o akobina ye, eloko eloko ya matelo, papa nexaucé, mokonzi sali na o. Diego, à part eloko wana, bakisela biso mpe eloko na suka bolongwa Maison Mère oyo osalelaka bafana. Eloko ya suka na Maison Mère te. Nde na wa suka générique nini ya suka oyo olongola na Maison Mère ezalaka na terrain? Nabwakaboka to tika tosela mosolo lelo. Ese toka depuis olongwa Maison Mère, ozwa mpe temps ya kokende kotala le roi de la forêt oyo ason, oyo aza papa na yo, ata na rep mwa surprise? Wani? Asola nanga mabe. Wana ezali na wela osolola mabe ndeni amema bapoto. Omoni ngai, nga asololaka te ke yo papa na ngai, nayelanga te. Ah, mwana mosala epa Wera. Mwana mosala travailleur. Ando kosala epa ya Wera. Tant que amonaki ete nayaka so epa na ye te, alongola nga mosala. Nasolola makambo nini mpo na ye? Tosolola verite te, tosolola ya kokosaka te bato te. Tosolola verite. Ocomprendre? Nga na mpe na tobebanaka mpo nga nasololaka na Héritier. Bah oui. Nga na viana tobebana towela eloko te kaka mpo na solola na Héritier. Natala Wera, Wera akenda na rep Héritier bamemi bambongo na bi ah lopango tata na so akendaka seke biso mpe bana tokoleka na ye mpe rep awata na mambave bokuli naloba yango na mashamo te naya mpe rep awata ah esili mpe wata esenga yaka toya kumamba nani naya ku rep te tokutani na mamba na couloir mamba mpe bokuli wata esenga yaka okokende te landanga na rep naya mpe rep awera ya wata na exiba wana kidego na ngai papa nda bonga mikolo naka boya Kaka boye wana nini ya sika? Voilà. Mais pourquoi bosengaka papa pardon? Pardon basengaka so oyebi likambo. Oyebi ke bafana maison mère baolanda biso le monde entier. Peut-être bazalaka kaka na posa Diego na bango ti lelo azonga mouvement, azongela makambo na ye. Parce que c'est grâce, c'est grâce à Wera nde yo omona ba poto, omona ba Bercy, omona ba Olympia. Papa azalaka. Nga mpona ke poto frère, il faut kaka ye. Mpona ke poto fuka ye. Ye nani? Ye. Ye nani? Kasi kaka mpona ke poto fuka ye. Akanga nga obe nini? Voilà, Diego Kawa en tant qu'artiste musicien, est-ce que l'album oyo ebimaki ozwaki mpe to oyoka Dynastie? Dynastie ya nani? Ya Ferre Gola. Mais na esila te. Ah, bazalaka na studio. Ah, ah bazalaka na studio. Nayoka nyanga bor. Nyanga bor. Nabango esala bien. Eh, Dynastie déjà ebima. Nayoka yango, nayoka lianga bor. Lianga bor. C'est bon. Nanga mpe Fally. Nayoka bato tu. Naza ennemi ya motu te. Comprendre? Mpo naliaka mpe na ndako ya motu te. Nasengaka mpe motu te. Comprendre? Ya sa ma Sandra. Donc nalaka mpe complexe ya motu te. Comprendre? Donc nazala ndenge na ngai nakolela matembele na Thomson. Donc ndenge nabangaka te. Nalukaka fort. Nazalaka bien. Bana na ngai balia chance. Son Excellence Monsieur le Président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo wetu alongola soki na yapani. Bana batanga na gratuité. Bana batanga na gazelle, batanga na gratuité. Na ndokemba fort. Wandokemba wapi? Na gazelle. Sela na maison mère. Mwana moko ezonga 450 $. So alongola yango vraiment yi ofele. Bota na yo ofele. Nabanga ni kobota. Diego Kawa. Ouais. Tozala na vrai, tozala toloba na vérité. Baleki oyo baye na nsima na yo oyo ya baanimateur oyo bazobima lelo tolobi tangela biso kaka 5 oyo omoni ke bazalaka meilleur. Baanimateur? Ah. Oyo obi oyokaka motu nyonso. Ngati siko moto ayepate nga te. Na 5e génération nyonso baye na nsima na te. Moto ayepate nga te. Loba mwa makasi. Moto ayepate nga te. Na 5e génération bagénérique oyo nyonso ozoyoka oyo ezobeta. Ebeta nango parce que basusu générique afere ekobeta mpona Ferre. Générique nani ya Fally ekobeta mpona Fally. Mais baanimateur oyo bazala na babwaki na bango danger te. Comprendre? Mais bato babina kaka Fally, bato babina kaka Ferre. Comprendre? Na concurrence wana. Comprendre? Faut travailler. Ah, faut travailler vraiment, faut travailler. Faut travailler. L'animation c'est ma base ya orchestre. Animation eza baje te. C'est-à-dire que quand on va bato mona sortie moko Lobeso asala oyo abima vraiment na sortie médiatique na ye alobaki bino bato bolongwa maison mère ba oyo boavansaka te, le roi de la forêt akanga bino. Est-ce que eza ya solo? Akanga afungola. Ah. Fungola nini yango okanga ngai? Eza na fungola kanga te, oyo akangaka bato te. So longolongo na oyo. Mabe mpe oyo ya mpe ya mpe wana kaka ah safutiste. Voilà Diego. Euh, safutiste par rapport à nini? Nani? Lero bike aza safutiste ye alingaka kaka intérêt na ye. Ah, Eza nani? Yes. Ye nani? Ye ko. Eh. Diego, est-ce que lelo boyebaka te bino bato bolongwa maison mère pourquoi soki boza na kati ya maison mère bolobaka mabe ya maison mère te lere bobimi bokoma koloba euh, mabe ya maison mère ezalaka nini au fait oyebi te soki balambeli fufu otala nzungu wana omona nzungu wana salite mais olie fufu ozali na nzungu wana omonaka nzungu wana eza salite bosukola yango Comprendre? Toza mikolo, toza bana mike te. Mais pourquoi boyaka koréclame kaka soki bolongo soki wana kasi soki olambeli fufu olia eh. fufu na po yo réclame si otala oh sukola nzungu wana ya salite molia fufu wana. Diego Kao, est-ce que oyebaka que c'est grâce à Wera mokili mobimba eyeba yo? Te nga bayebanga bayebanga kote wana te. Tokobondela yo e Mama Maria bayebanga deja. Nga kenda poto pa Wera te. Première poto lokenda na orchestre. Adolphe. Ok. Oya mama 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 Marie Marie mama na Yesu eh, tokobondela yo mama Maria eh, wana est-ce que wana ezali ye eh, te Mais ayiba nga koyiba ayiba oyo epa nani? Epa tata. Ah. Yo moko moto okosala test to yo moko moto okosala test na la zamba ou bien bapesaka moko mpo yo okota la zamba. Baya kozwa ngai ya kozwa. Baya kozwa ngai ya kozwa sele oyo alongwe. Baya kozwa ngai ya kozwa. Donc soki tobi to comprendre eloko bike bayaka kozwa yo c'était parce que euh, sele oyo asalaka départ na ye. Ah, baya kozwa ngai ya kozwa. Test na liboso osalaka na la zamba ezalaka na nzembo na crime. Bekolo bekolo bekaka. Alebe kolobe kolobe kaka bazulu basimba yolo sopetike basimba kauka pedelo kwanike kuba kaka verse nga pesi nango moni nango boki kaka bato basepeli nango mais il faut bakisa eloko moko wana ecouvrir kaka ah bakisa eloko moko wana nafanda nalala te ah rien kuna kota eloko nayobeta bango eloko ya matelo epesi makambo evandisi nga mbala moko. Mais bato baseposa soki bakeseni eloko bike eloko wana nde moto evandisa na maison mère bato mosusu babi désolé bokendaka poto so otikalaka na yo elinga ezala bien. Nazalaka na mbuka mosala na nga comprendre nanga na mbuka koservir wera. Il m'a rendu monnaie de singe. J'ai envie de servir Wera. Il m'a rendu quoi? Monnaie de singe. C'est ça. Donc, ça, moi. Ndeko, na bapoto nyonso oyo okenda, na basuccès nyonso oyo osala, tu te retrouves na kani lelo? Ah, nasala tuku ngai Dieu merci. Souffle de vie. Eloko ya liboso tolukaka na vie ya souffle de vie. Je suis pas malade, naza normal. Nazala na docteur na nga azala wana, docteur Brunel. Atala nga tension. Oza bien, kiye na yo. Sala nyonso osala, mela na yo. Kolangwa te. Nanga normal. So naloba makambo le roi de la forêt il m'a rendu mon de singe parce que moi j'ai fait rentrer l'argent là-bas. Oyo ba trou nga na remplaçant na maison mère. Eza ba trou ya pete te. Eh, sele alonga sika mama na trou. Na maison mère nga na ye wana nakota na remplira kundi libulu obi oyo nga asala. Mais momo eza nango ko est-ce que déjà ozwa temps ya oluka Werrason oke mpenza ntina palin? Okoluka ye vraiment na mama Sylvie Mapata mpo bosolola ou bien mpo ba aider yo quand même. Ba aider ni mama na suna tanga na te. Ebembe sumbi. Ebembe sumbi dale eza na ebembe sumbi. Mbisi moko na bana ebele olamba yango obi osali. Opanza yango na ndunda te. Mama mbisi moko na bana ebele. Panza na ndunda, panza na ndunda. Opanza na ndunda. Comprendre? Panza na ndunda. Départ na bino, est-ce que ba musiciens, euh, ba, ba animateurs oyo baya ba remplacer bino na maison mère? Animateur nini omonaka que aosala vraiment mosala na ye nde bino bozosala azobwaka lokola animateur nini? Na wapi? Na maison mère. Natala bango susu. Ah, ndako uta. Eh. Tala yango uta moke te kutu nyonso otyeka te mpe wera na longoli. Oh. Ah. Problème yango ezala na nini? Mpe kanda yango oyokangela ye ya nini? Ye aza papa, esi bakangela papa kanda. Talaka yango te, na marché mo te. Talaka yango te. Oh, Wera TV, natalaka yango te. Talaka yango te. Atalaka ba concert beta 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 achaka chaka yango. Nga atalaka yango te. Na marché mo te. Mais kami pete morote ezobima. Eh. Morote ko ke no pozo nga bwaka ata na kati ya morote ba pesa chance. Aza ochigar. Ochigar nde. Kasi ya beta morote ti ya aza ochigar. Ochigar ya mouvement mo ya pete. Hmm. Yo ngo beta ba contraire. Ochigar olali. Comprendre? Ah, heure eza nango zonga na ora maison mère. Nani? Na yo obwaka na kati ya morote oyela eh, makasi ya sika parce que ozaka mpe makasi na biso na Galilée. Baba na Galilée nde toza boto na Galilée. Ah, toza biso ba Ronaldinho, ba Jenny, ba nini. Boza lisanga na bino, ah, cop na bino. Ah, toke cop na biso. Toboyi na biso cop ya bato moko bimela bato bakili compte. Ba Yokozuna toboyi totikeli yo. Biso ke na biso cop na biso. Cop wana tolaka so toke tozwi 50 francs tokaboli 50 francs na na mutu ma esili. Toboyi yo so toke cop tozwi 50 francs ekoma o na panza ye vitre. Baba bafuta salaire. Abafuta salaire. Bakobota ba infraction. Bakobota ba infraction. Eh. Naswanisaki kuna ah, mabe. Papa yango toboyi na biso totikela ye plan na ye. Toza na biso na bana Galilea donc bozela plan na biso ebima. Tokende Afrique du Sud tokende za studio na Afrique du Sud. Oh, ezaka sing ezaka single ebembe simbi eza single bien comment? Eza single ba chanteur na générique. Eza chanson moko na générique. Tosala yango vite fait tobimisa yango. Est-ce lelo mpo kozala ata na idée te par rapport ya ebembe sumbi oyo bosala déjà bokosala ba clip na Afrique du Sud. Moyen eza tobenga mpe bandeko na oyo boleka na maison mère bosala ata ba featuring. Te. Ata brigade ou bien lobeso. Te. Te mpo wana ya cope na biso. Soki baye bakota na bango. Soki baye ba rejoindre biso bakota. Tant que baye te tobenga bango makambo nini? Toza capable obenga. Oh. Ah, bon, yo mpo benga bosa featuring mpo ozalaka incapable. Te, wana nakoka te. Wana nakoka te. Soki baye bakota na bango. Bakota bango na projet. Ah, bakota na bango. Ok, ndeko kabwekela biso so apart ebebe sumbi ozalaka mpe na cri mombo wana obwakaka. Baye, baye, baye nanu te basi baye ye. Baye, baye, baye nanu te basi baye ye. Toluka makambo. Est-ce obanga te ke sentir est eloko no eleka na facilité? Eh, c'est ça nini? Basi baye. Inspiration na ozwaki yango wapi? Oh. Yesu oyo yango ba sensible, sensible yango na sali nini? Eh, ese nalobi basibi ye. Balobi baye, basi baye. Sensible yango c'est que to to sensible yango mabe. Baye, baye, baye nanu te basi baye ye. Esi baye ti. Baye osani. Baye oluka ye. Bana nzala. Nazo si bango susu. Mbisi moko na bana ebele. Panza na ndunda. Mama panza na ndunda. Panza na ndunda. Oa sûr te ke bango oyibo mpe cri o. Ah. Ekomela mpe na bayibo cri. Ah. Nga so olingi nga cri mutu na esili. Oza esi na bacrime mosusu oyo toyoki nano te? Ebele. Ebele. Diego Kao, olaka ovandaki, otaki grand frère na yo Héritier Watanabe oyo. Nani? Grand frère. Ah. Te. Machine, machine oyo ebetelanga. Ye te. Eh. Ah. Okotisa polémique place polémique eya te, ndeni wa masa na ngai. Est ozwaki temps d'abord ya oyoka album Opona Ngai? Kuluwa benga mama, mama zanga luketu. Kuluwe, kuluwe, mama zanga luketu. Betanga mwana te kowa. Relation na na baartiste musicien? Nazalaka bien, nazalaka bien na bato. Baye, baye, baye nanu te, basi bayeye. So neti orchestre mo besepele ezwa nango oyo ozongela na wana nsima nini? Esimba te. Esimba te par rapport à nini? Esimba te. Ah, batieli mpenza mbongo, bata di mwa 5000 mbongo yoko, toza na besoin na yo, toza na besoin ya mosala na yo na orchestre na biso. Na age na nga nakobanga ba 5000, ba 2000? Ah, na age na nga nakobanga ba 5000, ba 10000 te. Ah, nga na lupango nakobanga ba 5000, ba 10000, etali yo te. Voilà, comprenez que nous sommes avec Diego, Diego Kao, ex, ex animateur ya Maison Mère. Tozobeta la vérité sauf rien. Un moment, obi? Alongwa na ye. Okomi moto akala te. Na moto akala. Te, okomi moto akala mpo longwa déjà kuna. Moto akala. Oza motu ya kala. Na moto akala te, nalongwa nanga na zona. Mais luka tokasa obi bato do sango banda kopanzana ake Diego abeli, Diego akoti ndako, Diego amonanaka lisusu te. Diego, depuis alongwa Maison Mère, azalaka lisusu na succès te. Apparemment makambo nyonso Diego azalaka nango etikala place outa. Est ce c'est vrai, ça? Bambaka libanga kaka na manga hôtel. Quand on parle de Diego, c'est que babulaka Diego, comprends? Baotala baanimateur, baobwaka, mais bayoka Diego te. C'est ça le problème qui est là. Donc nous, on est là seulement comme ça, to maboko pembeni, tosimba eloko ya motu te, toyibe motu te, comprendre? Donc Diego, est-ce que lelo mpe tokomona peut que Diego, Diego chance nani oyo, ou bien Diego tomoni atotia ata limwa libaya na Memling, ou bien Diego baconcert oada na œuvre nolobi bien déjà osala single na yo? Est ce que single wana ekosimba? Wana orchestre Galilée, wana orchestre na biso, eza na orchestre na biso. Ba Ronaldino baza, bajeni baza, boza ebele, tosala orchestre na biso. Mpona wana bamusicien nyonso ya 5e génération, musicien nini oyo na 2023 oyo atravaillaki mpenza makasi, oyo moko oyo ovandaki te, musicien mpenza esimbeli ye? Nga, nga vraiment na machabo te, nga linga nanga Wata. Yo linga noka Wata? Nalingaka Héritier. Est ce ozwaki ta obina so olingaka Wata? Est ce que ozwaki ntango ya koyoka Opona Ngai? Nayoka banzembo na ye, nayoka album na ye, donc ça me fait plaisir de comprendre que ah, mwana mwa ya travail, il a fait du bon travail. Donc yango eyebeta, comprendre? Esalanga bien, esalanga bien. Nalinga Wata fort, nalinga Héritier fort. Ko moto ayambanga na Wenge eza Héritier. Wata nde moto ayamba na Wenge? Héritier moto ayambanga na Wenge. Donc kakola aza na ye wana, napesi ye mbote, chef na biso, mobali alinda papa Bashilo ameperali, napesi ye mbote mpasi aza. Donc me nga ma moto ayambanga na Wenge, Héritier. Ok, d'abord, olobi moto ayamba na Héritier, moto ayamba na Maison Mère, pardon, c'est Héritier Watanabe. Mais bato mosusu balobaka Héritier Watanabe na Maison Mère apesa bango bachance te. Ya solo wana? Wana bango. Ke Héritier azalaka mabe, ke Héritier anda komata te. Yo ozalaka na kati ya Maison Mère, j'ai l'air oyo opesa so témoignage que c'est grâce à Héritier, ye nde moto ayamba o bien. Non, ye moto ayamba o bien na Maison Mère. Olobi par rapport ata ayamba o bien, bongo yango tolobi, à part yo, baartiste bino, bamusicien mosusu balongwa Maison Mère balobaka mabe ya Héritier Watanabe. Yo moto ozalaka na kati, okoki oloba nini mpona oyo bato balobaka na Maison Mère nde bando oleka? Eza omoni nde toza boye na moto, eza makila. Eza makila na race. Ya lokola ve na nga finance mangoi makila ba champion. Comprendre? Mobala mavero. Comprendre? Donc namta makila na ye. Biso toza ba makila ba champion. Donc nga moto ayambanga vraiment trop na wenge ezala wata. Apesa chance. Te kopesa chance te. Asepeli maki ah masa oyo ndenge aye. Po avant avant ayamba nga na wenge tobanda kobunda déjà. Ok. Banda bunda. Nga na tunda tunda bango na maison mère. Nabundisa bango fort. Oh, nga bundisa bango fort. Obundisa bango wana banda obundisa bango na cri tokoyembela mama Maria. Nabundisa bango fort. Ah. Nga bundisa bango fort. Si baya kozwa nga basepela bakoma calme. Ok. Maître Balo nous chaîne. Donc bafanda ma calme. Nga abundela tata fort. Est-ce que relation na tata Mobichi? Est-ce que ozwaka pe temps ya obenga tata Mobichi ou bien kolekela tata Palin? Le seul musicien oyo na numéro na ye na butu elaka tata. So oza na téléphone na crédit siko tobengi tata. Omona to na babengeka na numéro na ye na motu. Nabeti numéro na ye. Tala depuis na longwe pa tata. Mais nazalaka na numéro na ye na motu. C'est un fait à moi. Moto abanda komema nga poto. Adolphe. Moto afungola nga ma nzela ya je alaka boye je alaka boye Adolphe. Ba fait na nga. Mais la maison mère nde komaki elekaki par rapport ya affaire par rapport à Todato. Amatur mabilo, amatur malan, aye wowo nake koluka tata. Ebandaki, ebandaki na smasebo bapesi bamankaki tata. Bangba. Tata kapapa luse mamane bawane kotuna. Sebele ben tata mobich, afera tonya tonya. Sebele ben tata mobich, afera tonya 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 tonya. Batata kamanu sano, bafula sita kenda. Tout ça, c'est c'est ça na moto. Tout ça. Eh, tout ça, c'est c'est ça na monde entier. Mama Maria. À part Mama Maria, à part les crimes. Oh, ah, Idole na la musique ezalaka nani? Ah. Idole na musique d'ailleurs. Nani? Michael Jackson. Ah, bon Michael Jackson azala azala rap, azala animateur. Et to c'est Michael Jackson azala animateur. Ba la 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 mama na animateur. Michael ayemba te. Ayaka o. Michael Jackson animateur. Eza ba animation. Ayemba te. Wana eza cri. Oh Michael Jackson azosala animateur. Na anglais. Eh. Yoka Michael. So na lingala. Na lingala nango ezala ndenge. Na lingala. Ah non. Bakomona, omona makambo. Michael azalaka obina so Michael Jackson azalaka animateur. Animateur osiko na cri nini? Oyo ozwi epa Michael Jackson oyo ozobwaki bato babina. Transpire. Pile. Ah, kayemba te. Voilà, oyo ezalaki ambiance, eza ambiance ya émission ya les news de Joyce. Mama na animateur, mama na show. Taka ve ve Michael Azika na podium. Azika ndeni. Na podium ya Pepsi. Eh. Azika show. Michael amta show. Yango wera alanda makambo Michael Jackson. Ah, le roi de la forêt, hein? Wera. Azika balero wana babengaka ya bino balero. Wera igwe. Souvenir nini yo otikala otikala nango mpona le roi de la forêt? Oza mpenza so ovandi ovandi oseka. Yo mo ovandi oseki oseki oseki. Nani? Nakotela mbongo ti. Souvenir oyo otikala nango ya le roi de la forêt mpo kotela mbongo. Wana ba moment mo bote bopasa oyo ezaki ah na raison na vie na likambo. Tokabwana ndenge mabe, so tokabwana ndenge mabe na na souvenir. Bokabwana ndenge mabe ya na wenge. Oh. Okabwana ndenge mabe ndeni yo. Tokabwana ndenge mabe. Nga pe na tobebanaka mpona kendaka pe héritier. Donc à part wana oza souvenir ya ya Werrason. Oh, mais so tokabwana na ndenge mabe na na souvenir no malamu ndeni. Ah. Na oui. Yo bomaka nyonso. Ah. Aboma relation. Babi nde ovandi boye ndenge oloba boye babrigade baokamwa nde oloba boye banimba basele bakamwa ah Diego aboyi souvenir ya le roi de la forêt. Yo sikoyo bato nyonso balongwa na bato mabe kaka yo motu malamu. Brigade motu mabe, Sele motu mabe, Roi David motu mabe, Kene Kene motu mabe, Bill Clinton motu mabe, eh, Héritier motu mabe, nani oyo oh, nani Babi Ndombe motu mabe. Ferre moto mabe nani oyo oh, nani moto mabe bato nyonso kaka bato mabe kaka yo moto malamu kaye moto mabe nzembo ebeta wapi bar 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 musique ebetaka na bar oyoka mpe na bar ah. Totika totika ba loisir totala le présent boye totala boye ah. Mais moko te nde ebimi te tozali moko te ebima po ah. bato ebeta so eh, so obeti moko te bakocontredire moko te babeti okata goma kuna bakokoso mpe ochiga kuna bakoma na bajamaïque ah, babwakaka eh, tala makambo obetela nga wana baanimateur Jamaïque musicien obetela nga Africa Star otangela nga Africa Star ah. ah otangela nga ata ba Brigade te ba Prince te ba Kenekene ba Roi David te otangela nga Africa Star ake Vodacom kuna yaya eh ah, ah nasolola na oko eh Africa Star bato ba Vodacom bato na bango batielaki bambongo batielaki mpo bima Africa Star aya koka Batindike akende te batindike ah, akende te ye ye nani ye ko ye nani yango lobaka ye yango batindike bakende te atindike bakende donc yo lobaka Jamaïque bongo batindike akende ah, babimisa babimisa te baboma kutu wera nga so na le roi de la forêt na benga na bango équipe oyo baza sikoyo na benga na bango na ndenge mabe te ah, oh, baninga nde baninga basala oh. mosala babwaka mosala nini basala tawi biso soki toyalaka ela guerre la guerre ngai lobeso mm. prince brigade eh équipe wana elaka jeter mm. chaque jour ozoya répétition fozala na cri chaque jour eh fozala na cri moko obombi na poche mm. oyo akobenga eh, obombela bana kini nini bango bakomona na bango kaka boye kaka boye ah. Oyo na bando tuna bino oye na cri nini ndeti bando ya ndeti nabimisi mbamo cri obimisa nini jour yango ah. batunaka Diego oye na cri oh, matelo ebimi hmm. nakobwaka yo matelo hmm. yamba esi te loba na voilà tokomi oke malembe malembe mpona suka ya émission na biso ya lelo nayembelaki bino euh, Diego Kao c'était par rapport ya baactualité euh, ya maison mère euh, oyo vraiment eh, actualité ah. ya single na ye oyo azobimisa bientôt la ebembe subi okende osala clip na Afrique du Sud producteur yango azalaka na Afrique du Sud nde ozwi producteur wapi oyebi ke makambo ya baproducteur ekoma mwa genre nga aza na producteur te sauf que nga na vie na ngai a réunir biso mm. comprendre mm. a réunir biso abi te etina nga bosangana mm. ba biso tout ngai Ronaldinho Jenny mm. ah, nani toaso ba apparemment ezalaka te Ronaldinho yo olobela Ronaldinho wapi Bobino Bobi Ronaldinho ah, ah d'accord nga na beta Ronaldinho wapi oyo bango kuna nga na solo masolo na ye ebendeli Ok, na Bobi Ronaldinho nde ye mpe akokende Afrique du Sud na biso tu tokende Afrique du Sud nde toza boye na ba dossier nakosaka en affaires étrangères po na ve quiconque akanga passeport na ngai quiconque ngo nde nani kaye oh ntango azala les bana monde entier bayoka po peut-être mpe motu moko akosengela yo passeport na yo ezonga po passeport atikala nde nango ekeko ah atikala nango ekeko nasa passeport mosusu ah ya démarche passeport na ngai donc kala mingi te tovoyage na tozokenda mpe bisi tosala single na biso tobongisa mpona peuple congolais oyo balingaka bonne musique enfin toya ba musicien toloba te kaka lokola ah, lokola vea na boyi biso tokoma ba maçon te tobundaka na formation oyo tozwa kuna hmm. tokobundaka na formation oyo tozwa wana comprendre bana lwanda tozoya lwanda afrique si tozoya so touti afrique si tokita lwanda mbala hmm. moko bakende yango kaka bongo ah, oyoka monde ya deya capte ebembe esumbi donc ye yanga sikoyo bokende ebembe deja. Ekomi na changeur. Elembe esumbi. Bazongisa yango mpe bakende nango. Voilà, nous sommes déjà à la fin de cette émission. Je tiens à vous remercier pour votre Congo Esengo officiel TV. Abonnez-vous massivement sur Congo Esengo. Allez, Congo Esengo. Okay. Esengo na biso. Voilà. Mot de la fin. Congo Esengo. Ouais. Esengo na biso. Congo Esengo. Docteur Esengo na biso. Olivera Congo Esengo. Binale Esengo na biso. Tona Congo Esengo. Donc moto abanga te. Comprend? Biso matembele toliaka. Ndunda toliaka. Donc tobaya na biso komama nzala. Biso ezala ezala te tovivaka na biso. Tomesana na biso na papola na biso tovandi tozali. Comprend? Bato ya papola na pesi bino mbote na bino. Voilà. Bambote na potasangisaka na bambote po tokabwana mpona émission ya lelo. Napesi bambote tuna bato tu balingaka Diego, bato tu balingaka Yakao. Napesi mbote na bana na nga batala nga nakotanga bakombo na bango na TV te, na dévoile bana na nga te. Napesi bango bambote place baza. Napesi mpe mbote na mama na nga Jeanne Samote, mama na nga alingaka nga fort. Napesi mbote na mère na nga, donc papa na nga kufa. Napesi mpe mbote na cimetière na ye asaza. Donc Voilà, merci. En fait, je dis merci beaucoup derrière la caméra. Mama à toi Arnaud de Mola, merci beaucoup à Yaboudoul Bika. Merci beaucoup à Yaoundé. Les vraies étapes à Kebo. Merci à nous sur le monde. Bongo et Sengo, abonnez-vous massivement. Esengo, yeye.